Shalom, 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 bien-aimés dans les seigneurs, peuple de Dieu, topesi biso nyonso mbote, na kombo na Yesu Kristo Nazareth, nzambe makoki nyonso, kolona biso Yesu, apambola mabota nyonso, apambola ba papa, ba maman, bilinge basi pe mibali nyonso tozwi makoki ya kosangana biso, na kati ya losambo ya après-midi na lelo, nzambe apambola biso. Merci pour bolingo pe bon nzambe na ye. Donc tout ce que Dieu fait pour nous, bien-aimés de les seigneurs, toza vraiment ne sengo mingi ya continuer kozala na kati ya présence ya bana na nzambe, na nzela ya Golgotha, na nzela ya maombi oza kosangisa biso, nzambe apambola bino. Bien-aimés de les seigneurs, topesa nzambe tata merci parce que nzamba zo permettre que na nzela le sambo oyo batebele ba mona loboko na nzambe. C'est vrai, bien mais Seigneur, nous devons le dire que tozo pesa nzambe merci parce que il y a beaucoup de gens qui appellent, il y a beaucoup de gens qui rendent grâce à Dieu na nzela ya ba prière oyo. Oyebinde ko ngai tango nyonso tozwa ngonga ya kuumela na kata présence ya nzambe, c'est une très bonne chose pour nous parce que la Bible dit ceci, vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur. Mitema na biso isengeli ekola koluka nzambe. Ya tobuta mina kata ba famille ba problème ebele. Tobimi na kati ya ba makambo ebele bele oyo lelo tozali ko tracer chemin. Oyo lelo toza ko luka ko vandisa certaines choses. Oyo lelo to l'amour qui siko to bandi ko comprendre makambo ebele. Et ça nous demande la prière. Et ba prière en ezali ba prière mon côté au vandika lobi kaka ici le telemi okei mais fait sengel penze za pena ba prière penza ya prière ya solo parce que yaya nazo ebisa yo mabota na biso e bombela biso makambo ebele na yango biso to telemi lokola balongi to telemi lokola bana na nzambe pour que to revendiquer ba droit na biso pour que to arracher à quoi arracher pour que tu sois en possession à kokota pambate. Dieu attend de nous beaucoup de choses. Na yango na pesio merci pour na ndeko na ngai nyonso oza kozwa makoki ya ko partager ozozwa temps ya ko aimer ozozwa temps ya ko bengisa bandeko ba ya to partager na bango moment ya bonheur ezali lipamboli pour na ba vie na biso nyonso. Voilà, to pesi biso nyonso mbote par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. To sambeli to pesi nzambi merci. Prions en puissance de Jésus. Seigneur Dieu de gloire, toye panayo, toye kopesa yo merci, mosanto a Israël. Nzambe kumisama na yo, nzambe pambolama, pour la grâce na yo, pour la ngonga kitoko yo pesi biso toye na kata présence na yo. Mosanto a Israël obongwanite oza nzambe, kumisama netolama na yo, mosanto pambolama na yo papa. Ngonga kitoko biso tozui Seigneur Dieu de gloire na kata présence na yo, toye nzambe na bikamwa elongo na mabota na biso. Kokumisa yo, kopambola kombo na yo, mosanto a Israël. Merci éternel notre Dieu pour nangonga kitoko biso tozui pour na makanbo malamu nzambe olingi olobela biso nangonga oyo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth wazali nzambe de to bondeli biso banso lokola moto moko tolobi amen balamisato amen amen amen. Voilà bien-aimés de les seigneurs nzambe azwana elo kumu to beteli nzambe tata maboko makasi to beteli nzambe tata maboko nzamba pambola biso acclame fort pour ton Dieu molongi betela nzambe tata maboko mwana nzambe betela nzambe tata maboko yo moto zana esengo ya kolanda biso bisika nyonso yo zali nzamba pambola yo nzamba pambola yo nzamba pambola yo nzamba pambola yo. Merci bien-aimés de les seigneurs, que mon Dieu vous bénisse. Tozana kati ya session de prière oyo ezokende male mais pona kosukisa biso pona kosukisa mois ya janvier et nanzela na yango to yebisa ki déjà bandeko nyonso ba meseni kolanda biso ki le 31 janvier tokozala na soirée munene ya louange pe adoration pona ko rendre grâce et paix na nzambe ndenge a permettre biso to katisa 31 jours il y a mois de janvier pour nous clôturer mois de janvier na biso na ba programme otozaka na katsa maombi to sala ka chaque fin du mois tozaka na programme il y a clôture il y a mois pe début à mois tozaka na dédicace. Alors le 31 il y a mois de janvier est tombé un certain mercredi tokozala na nuit il y a adoration et louange pour nous kumisa nzambe na nyonso o nzambe asaleli biso. Tozali ko poursuivre thème na biso tozaka ko sambela nango ezali droit de toucher. Alors, pendant que nous avons le droit de toucher, bien-aimés de les seigneurs, Yesu tan waza ko tambola. Azali ko drainer toujours ba foule avec lui. Yesu bande ko drainer ba foule, bato bande ko landaye ebele, bato bazali ko tambola pembeni na ye ebele, alors que
chacun de nous abandaki pe koluka kosimba ye na lolenge na ye na ndenge ya mona ke sepelisaki. Mais eloko oyo etikaki biso na kati ya livre oyo ezali que maman oyo elle avait touché Jésus pas de la même manière na bato nyonso. Il a touché qui est d'une manière particulière. Et façon il a touché qui Jésus, même Yesu ye moko yoka ki ke eloko moko na kati nanga ebimi parce que bato nyonso ba touché ki nga, bato nyonso baza ko touché nga, mais je n'ai rien senti. Mais ana mutu moko a touché nga na yoki eloko moko eningani na kati nangai. Et il s'est fait que Yesu a telemi. Tango Yesu a telemi, a bengi bana moko ba ekoli a tuni bango. Nani a touché nga? Ba ekoli ba lui mais papa. Nakata bato ebele beto ko ibandenge nini? Habité na yoki mutu moko asimbinga. Nde esali ke mwana mwasi wana a se découvrir a yoki soni a ekomi bwaka na sina makolo na Yesu. Ndeko na ngai ko toucher eza na plusieurs significations. Na kati ya Bible pe na kati ya ba récit mosusu. Ce to koti même na kati ya dictionnaire to komona keza ko pesa biso ba définition ebele. Ezali na ba manière ebele. Le premier sens ezali na sens physique. Moto a poussé loboko, moto a touché yo pour toucher ye. Moto ki ko toucher loko na yo, moto ki ko toucher lamba na yo. Mais deuxième partie ezali moto oyo a touché na sens figuré na kolba ezali moto oyo a sali likambo pour que azala découvert. Voilà. Moto a touché de la manière que azala découvert. Ce qui fait que bien aimé de les seigneurs, maman oyo a côté dans un touche profondément ancré pour na ko ressortir quelque chose. Ndenge tozali awa tosambela na bandeko bazolanda biso na Facebook live na compte nangai Emmanuel Kisema. Tozana bato baolanda biso na YouTube na chiffre 9. Tozana bato bazolanda biso na Maombi TV. Tozana bato bazolanda biso na Tribune d'Évangile. Tozana ba plateforme ebili. Mais bien aimé de Seigneur, na kata ba bisika nyonso, biso nyonso toza kolanda nani Yesu. Chacun de nous a ko sambela, mutam tozana besoin a mona nzambe na makambo ya ye. Mais vous allez remarquer quoi? Peu sont ceux-là oyo bakomona direct réponse na bango parce que il touche Jésus pas de la même manière na bato nyonso. Ezana moto mususu akoti prière parce que asepelaka na papa Emmanuel. Mususu akoti prière parce que azani loko rosala te. Mususu akoti prière parce que ana bisika ko kende te. Mususu akoti prière pour azana ba problème ebele. Chacun de nous ayebi azana motivation, azana but, azana objectif oya côté li prière. Mais ezana bato akoti prière parce que ana besoin tango azobima abima na quelque chose. On a besoin de temps oiseau télémananzi la prière oyo les kambomo ko salama na kata vi na ye. Azali muto azali ko toucher Jésus pas de la manière physique, mais a ko toucher de la manière profonde, de la manière spirituelle pour que abimana eloko moko. Voilà, des genre ya balongi oyo to lingi na kata maombi. Des genre ya balongi oyo to lingi na kati ya Golgotha que tu touche Jésus de la manière qu'il s'arrête et qu'il comprend qu'il y a quelque chose qui s'est dépouillé en moi. Na Golgotha bazala ki misato, mais seul Moïbi moko a touché qui Jésus. Tina kolobisaye makambo yeso akana kiteke. Aujourd'hui tu seras avec moi dans les paradis. Voilà genre ya ba miyibi tozana bango besoin. Voilà genre ya ba papa et ba maman o baza ko se retrouver devant un problème. O ya comprendre que moto ki ko longi sangeza kaka nzambe. Moto ki ko biki sangeza izaka nzambe que je le touche de la manière lokola nenge mama ki nganda o sambela te. Papa, maman, longola mission de la manière que nenge mama entela sambelaka. Yo sambela kole quand même na ndenge ngai nazotinda on ndeko prier, ndeko sambela, ndeko beta maboko. C'est ça, toucher Jésus de la manière yakumona miracle. Nous avons dit quoi? Nous avons dit que cette femme disait en elle, avant même qu'elle quitte son couche, avant même qu'elle quitte sa maison, son lit, akende pana Yesu, déjà elle-même, elle avait déjà touché Jésus par la foi. Maman, ndenge tozo sambela awa, eza makambo akondima.
papa nangai, yo motozuli bakwa kozana biso lelo, yeba ke makambo to sala, eza makambo kondima. Ce sont les choses spirituelles qui émanent de Dieu et eza kosenga na biso une certaine foi pour na kokoka ko obtenir ceux qui sont dans le main de Dieu. Cette femme a créé son propre miracle. Cette femme elle n'est pas venue comme tout le monde pour na koya kobanda ko luka ko simba Yesu sur place. Non. Jésus a demandé qui m'a touché. Bien-aimé dans le Seigneur, les lots qui te faire comprendre biso que histoire ya maman oyo azalaki na perte ya sang pendant 12 ans. Ezali peut-être situation actuelle na yo. Et que ça peut être situation moko boza ko traverser dans ta famille. Je prends le 12 ans, la période oyo ya ba problème. Beaucoup zala bosali 10 ans, 20 ans, 30 ans, 40 ans, ça dépend. Mais le problème est qu'il y a 12 ans, il y a eu quoi? Il y a eu quelle histoire? Il y a eu l'histoire qui est maquillée bandaki kotanga. Et qui cause la lelo situation actuelle, il y a famille nabino. Peut-être bien aussi pour na yo, oza ko souffrir, oza na kata ya makambo tellement ébélé. Oyo est duré moins que période ya maman oyo est duré peut-être plus. Mais nga kina zongo kaka nyonso na kotisa na kati ya période oyo. Pour kotalisa mutu moko ke nzambe na yo azana makoki yako salela yo makambo oyo koki kobosanisa yo duré pétant oyo yo umeli na kati ya ba problème ya bomoi na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, cette femme, elle avait dépensé tout ce qu'elle avait, tout ce qu'elle possédait. Pambate akanisa ki lokola que nanzela ya mbongo na ye akoyi ko résoudre ba problème. Plus abandaki ko kende, plus espoir na épée et bandaki ko sila. Lelo zana batebele yaya bazo kanisa lokola mbongo na bango ki ko bikisa bango. Muso azo kanisa ke lokola zali na poto ko bikisa ye. Muso azo kanisa lokola zali na Congo ko bikisa ye. Muso kanisi lokola ebela ba voyage, ebela ba passeport akangisi lokola bano bateka ka bandeke na nzela yango ko bikisa ye. Akanisi lokola ba visa na ye o etondi lokola soldat batondi se ba mérite ba médaille na nzoto yango ndende ko bikisa ye. Yaya tikana ebisa yo. Il y a des gens qui se trompent. Mais bisika ya kozwa lobiko ezali c'est d'aller toucher la vie de Jésus. Kokota na kata profondeur ya prière. Kokota na kata révélation. Mingi lelo bazangi révélation na kata ba prière na bango et eza ko sala ke bien Seigneur bazo kokate kozwa bikamwa epai na Nzambe. Eza lokola yonde koza kolanda ngai. Omoni plusieurs personnes mais aucune n'a apporté des solutions na kata bomoi na yo. Omoni ba médecin, omoni ba gynécologue, omoni ba juge, omoni ba procureur, omoni ba policier, omoni ba tonyonso, eloko etika lio na ebité, omona susu nani. Omoni ba tonyonso, mais personne n'est là pour apporter une solution à ta vie. Mais laisse-moi te dire, la parole de Dieu dit, maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Et la vie d'une personne, la vie d'un homme ne dépend pas na ba bien oyazali nango. Na makambo oyo koki koza lokola abondance na katanda kunaye oyo ezali ko dépendre pa ina Nzambe ezali ke moto azala na kundime pa ina Nzambe. La Bible dit, il a entendu parler de Jésus, elle vint dans la foule par derrière et toucha son vêtement, car elle disait, si je puis toucher seulement ses vêtements, je serai guéri. Bien-aimé de le Seigneur, beaucoup de gens dans la foule, pendant que les lobato baza koluka ko toucher Jésus, bango baza koluka nde kolanda Jésus yaya. Nous n'avons plus le temps ya koluka kolanda Yesu parce que Yesu so ozolanda ye okolonga Capernaum okwa ko se retrouver comme déjà na Galilée. Mais toi cherche un niveau comme na niveau na yo toucher ye. Les lobato bele baza kolanda ba prière, baza kolanda ba live, baza kolanda. Mais tu ne touches pas. Jésus est là à tes côtés. Touche Jésus. Problème no est sili sukela wana zonga. Mais yoza kolanda eti wapi. Oza kolanda eti wapi. L'occasion se présente papa. Na midi na lelo toucher Jésus. Na moya lelo toucher Yesu parce que il est venu vers toi.
ayekokuta ona mibeko, ayekokuta ona ba problème, ayekokuta ona makambo oyo ezali konyokola vie na yo. Toucher, il est là à tes côtés. Lorsque tu touches à la parole de Dieu, lorsque tu touches à la parole de Dieu, tu seras guéri. Lorsque tu touches à la parole de Dieu, tu seras métamorphosé, tu seras guéri, tu seras brisé. Lorsque tu touches à la parole de Dieu, tu seras transformé. Mais yozolanda yesu tiwapi, ozolanda yesu tiwapi, ozolanda yesu tiwapi yaya, naebisa yo. Ebele ya bato, bazalaki kozela miracle, bazozela balubela bango kombo na Yesu, pendant que baza komona comment est-ce que Jésus va ko accomplir ba miracle na kati ya ba via bato ebele, na kati ya vie na yo pe plusieurs personnes bazaki koyebisa o masolo, mais yo komi na ngonga o moni Yesu liboso na ye, touche son habit. Bien aimé dans le Seigneur, ba famille na biso ezali inondé na nzela ya ba problème, ba famille na biso ezali inondé na makambo ebele, mais cette foule ne s'approche pas avec foi, car leur espoir se trouve toujours dans le monde. Na kata mabota na biso pe ba problème eza tellement ebele. Biso toza pe ke to sambelaka, maman sambelaka na église kingadi, papa kendaka boy, bana ba kendaka boy. Mais peu de nous touchent Jésus. Nous avons besoin qu'aujourd'hui motomoko yesu atuna batu pa na batu so nani nda simbingai. Ezalata yo papa, ezalata yo maman, na kata maombi, bato bazokota ebele, na kata Golgotha, to sambela ebele, plus de milliers de personnes, mais qui sont ceux-là qui touchent Jésus? Ceux qui ont bateau bazo toucher Jésus, nous viendrons ici avec des témoignages. Mais s'il n'y a pas de témoignages, nous suivons Jésus, mais nous ne le touchons pas. Bien Seigneur, nous avons besoin de témoignages en disant que j'avais la perte du sang et katani parce que j'ai touché Jésus. Nazaki na problème ya mukanda, lelo na zuyango parce que j'ai touché Jésus. Nazaki na problème ya kobota, lelo na boti parce que j'ai touché Jésus. Nazaki na problème ya musala, aujourd'hui je travaille, j'ai touché. J'avais un problème de voyage, aujourd'hui je voyage parce que j'ai touché. Mon ministère avait des problèmes, j'ai touché. Aujourd'hui voilà, nani akoki ko telema na kat na biso pona kotombola musapikeno voilà. Moi j'ai touché Jésus. Qui est cette personne-là parmi nous? Nous ne voulons pas faire, bien mes seigneurs, écurie. Il y a bateau azo tambola pour rien. Il y a bateau azo qui ne ba balade, bateau azo qui ne ba excursion, bateau azo qui ne ba tourisme. Non, ici il y a pas une association de touristes. Mais tozali bateau to sangan to bien ensemble pour la délivrance de la famille. To sangani apona koluka délivrance à ma famille na biso. Et il faut que ma famille na biso ait mon délivrance. Pourquoi? Parce que nous cherchons à tout prix comment toucher Jésus. Et que Jésus demande qui m'a touché. Jésus s'est rendu disponible na kata ma famille na biso pour que quelqu'un parmi nous lui rende grâce par rapport à ce que Dieu fait. Mais le tout monde a espoir à battre Sénégal encore dans le monde. Mutazo sambela même ato ineza na mokili. Mutazo sambela misuneza na mokili. Mutazo sambela ba posaneza na mokili. Mutuna na komi concentré pour toucher Jésus. Tu dois être concentré sur le pan de son vêtement. Sinon oko confondre elamba na Yesu na ya Pierre, oko confondre elamba ya Yesu na ya Jean. Okwa simbela mbaya Luc Pamba, okwa simbela mbaya Zebede, okanti lokolo simbela mbana Yesu, nzokande ozaki distrait, ota anona nu ba concert, ota anona nu makambwele kanona mokili, ota anonde ba neige zokweya, ota anonu bilamba, o baninga ba osambela, yozota anonu catalogue, o lukanono bilamba ko lata lobi yaya, ezana batubele ba lata ba bilamba ba kenda pour ne pas citer les noms des gens ici. Balata ba bilamba ya cher bakenda oyo zala tanize logote dede ko to bilamba moko boye oyo kuta iza bilamba bana mike bilamba zo betela tolo wana iza bilamba moko boye zanango pe ya ba période moko be pesi eleki nango mais za na bato balata bilamba ezaki na temps ebimba lambi lelo alati lelo. Mais aujourd'hui ils ne sont plus en vie. Mieux vaut un chien vivant qu'un lion mort. Mon frère, ma soeur, la Bible a dit ceci, ba disciple ba ébicier. Tu vois la foule qui te presse et tu dis qui m'a touché. Yozo mona batu bazai bele bazo landa yo yozo akotuna biso soki na nango muta simbio. Ya un problème ngo za nini? Tozana mukanda ya Marc chapitre 5 verset 25 qui nous na verset 34. Pour na bato bazu biso na retard, tozana mukanda na Marc chapitre 5 verset 25 qui nous na verset 34. Ba disciple ba isike tatai yo bato bazolanda yo ebele bila yo zo kotuna biso nangwa simbio alobi te
Bino bo comprendre tel comme nazolo ba bien aimé de le Seigneur. Mais biso ba disciple basali na Nzambe. Toki kozala distrait. Mais yom to luka Nzambe kozala distraité. Alléluia. Yom tozolanda Nzambe papa. Kozala distraité. Lobisa Yesu. Et langage Yesu akoloba. Même atanga imosali na Nzambe. Parfois nazo comprendre en côté. Pourquoi? Parce que osali si Nzambe makambo akana kité. Et la Bible dit ceci. La foule pressait Jésus. Et par conséquent, plusieurs les touchaient. Donc, il n'y avait pas seulement cette femme qui l'a touché. Que signifie alors cette question? Il y a Christ. Nakati ya masse humaine, lokola nakata église, lokola nakata famille, nenge toza nakata maombi awa, bato baza kolanda Yesu, bato wana posa bazala servi, bato baza na posa bazala guéri. Jésus azalaki moto oyo abandaki koyoka bato baza koganga de part et d'autre. Bato baza kosimba nzoto na ye, mais bato baza kosimba elamba na ye avec décision T. Le problème ezali, c'est de toucher Jésus avec décision afin que tout ça la transfère. Que ba problème nanga eya epa na ye et ye apesanga kimia. Pourquoi? Cette femme avait une révélation. Yangwana moto o azali na kati ya alliance. Alléluia. Moto aza na kati ya alliance, azali moto oyo entretenaka makambo o ezaki lié na kati ya alliance. Lorsque cette femme abandai ko toucher Jésus, elle avait la révélation que Bible ezakoloba biso nini Yesu alobi, je suis descendu pour sauver les âmes. Alors, l'Esprit du Seigneur est sur moi et qui m'a pour annoncer la bonne nouvelle, pour délivrer les captifs. Cette femme, elle était captive par rapport à la loi de Moïse qui disait que moto aza kotanga makila akokaki jamais kosimba moto. Sinon te moto ala pa kokoma nini impur. Maintenant, cette femme connaissant la puissance de la croix, elle est allée vers Jésus pour ne couper sa impurité naye, yazwa pureté à Yesu. Alléluia. C'est-à-dire que bato yo nyonso, bazaki kotambola pembeni na Yesu, bazalaki bato oyo, babandaki kotika ba problème na bango te, mais sentiment na bango, ezalaki ba simba Yesu, ba kende kobeta lisolo, kenga pe na simba ye. Nzokande mwana mwasi oyo, pona ezalaki sentiment te, parce que amona bato, vanda pe na bato minene, sentiment ezalaki kaka te ke asimba Yesu, mais sentiment na eba betela lisolo ke Yesu moko asilisaka ba problème ya bato. Yaya ezana bato ebela continue ka maombi sentiment na ye, acha na ye kaka ba commentaire, sentiment na ye ba beta maboko e pache mwa ba emoji ya ko beta maboko ye sentiment na ye yangwana. Mais biso to landa Yesu pona sentiment te, tozo landa Yesu pona nde poto pese ba problème na biso, na bonzele makambo nanga, na kinela ye ba problème nanga, na zolanda Yesu te pona ye abanda kosala ce qui ni non. Moi je suis Jésus avec foi, dans la détermination et dans la persévérance, dans l'espoir de recevoir quelque chose venant de lui. Alléluia. Puisque Zali Sambela Nangai, le bas Seigneur Jésus, Nazolanda yo avec foi, avec détermination, avec persévérance. Pour na mona nkembo na yo na kata bomo inangai. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yaya, nazo sukisa awa. Pour na koebisa papa moko, koebisa maman moko, que cette femme, cette maman suivait Jésus avec foi, avec détermination, avec espérance, que makamba vina ye ekosila. Papa ndenge nini yozolanda nzambe. Maman yozolanda nzambe ndenge nini. Tu veux toucher Jésus, mais tu n'as pas la foi, tu n'as pas la persévérance, tu n'as pas l'espoir, tu n'as rien. Ozaka ka ndenge moko, na bato bazo simba Yesu par sentiment. Ngape na simba kiye, enga na simba kiye na loboko. Et aza gentil, aza poso pete, aza suki milai. Et d'ailleurs kutu, nga to simba kiye, to tambola kinaye. Men ngai problème nanga, azala kitoko, azala maboko pete, azala nini. Et tali ngai te, eloko eza kotala ngai, nabika, malade e katana, malade e sila. Yaya problème nangai, Yesu azala kitoko, Yesu azala ndenge nini. Et tali ngai te, c'est que moi je sais, ezali ke nzamba zana makoki, yakobiki sangai, nzamba zana makoki, yakokangola ngai. Pona bolingo na ngai te, pona soki nini te, mais oyo etali ngai ezali ke je touche son habit. Nde eloko yaki kosala ke tangu mama oya simbi Yesu, Yesu atuna qui m'a touché.
Pourquoi? Parce que la détermination et la foi sont les choses qui bougent les cœurs des dieux. Nayango papa nangai, mama mtozi makokia kolanda ngai na midi na lelo, banda soko bongama pour que oningisa motema na nzambe, pour que oningisa loboko na nzambe, pour que bien aimé dans le Seigneur, que Jésus pose une question aujourd'hui. Nanyango nde moto asimbi ngai na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth. Betela nzambe tata maboko makasi, betela nzambe tata maboko makasi, kolo apambola yo. Banda so okota na kata lo sambo, yebisa nzambe papa na ningi na simba yo. Yebi papa tika ngai Père de gloire, détermination na ngai lelo, e banda ko bota ba grande chose. Kondima na ngai lelo, e banda ko changer vie na ngai. Na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth azali nzamba makoki nyonso, to bandi ko sambele pa na nzambe, sambele pa na nzambe, sambele pa na nzambe, na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth, alléluia. Banda ko tombola nzambe na kata ba moina yo. Tombola nzambe makoki nyonso, Seigneur Dieu de gloire. Papa na bandi ko tombola kombo na yo, na bandi ko tombola yo mo santo a Israël. Na kata ba moina nga mobimba na tomboli kombo na Yesu, na tomboli kombo na yo nzambe. Oh Yesu Kristo wa Nazareth, papa yo bongwani te. Oza nzambe makoki nyonso, oza nzambe ya lola. Papa na bandi ko tombola kombo na yo, na bandi ko kumisa yo. Mosusu lokola yo azate, yo nde nzambe makoki nyonso, yo nde nzambe ya lola. Papa na pusani epai na yo Yesu. Papa na yeko pusana sama kolo na yo, mo santo a Israël. Nzambe na yeko luka kombo na yo, nzambe na kata ba problème na zanango, yawe bato ebele baza kolanda yo, menga pe na ningi na simba yo, yawe permettre ngai lelo, nzambe papa lolenge nazo simba yo, yawe zo créer miracle na kata ba moina ngai, nzambe papa na osambele pa na zo mona ba papa ebele, nazo mona ba mama ebele baza na kata ba problème, baza na kata kolela, baza komona solution te, batamboli bisiki ebele, bake pa ba médecin, bake pa ba juge, bake pa ba préfet, bake bisika nyonso, rien ne marche, mais lelo tozongi na sama kolo na yo, tozongi na sama kolo bonzambe. Ya banda ko sambila loba tozongi na sama kola bonzambe, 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 tozongi na sama kola bonzambe. Alléluia. E rabashe kamana senta baba, tozongi na sama kola bonzambe, tozongi na sama kola bonzambe. Yangwana lelo bandi ko prepa na yo, bandi ko sambele pa na yo, bandi ko sambele pa na yo. Yawe pesanga makoki, yawe pesanga makasi, yawe pesanga elonga. Oh papa na pusani pa na yo, yawe na pusani Seigneur Dieu de gloire. Elongo na ba problème nanga, na memi mikumba nanga, na memi mobekwa Moïse, na memi impurité, na memi ba loi na bango, na memi ba article nyonso. Oe koma mapunanga, na kombo na Yesu Kristu, na kombo na Yesu Kristu. Oh nzamba makoki nyonso, papa na pusani pa na yo, Yesu Kristu wa Nazareth, yo nde nzamba makoki nyonso, papa na ye na sama kolo na yo, na ekoluka yo nzambe, na ekoluka yo mosantu, na ekoluka yo nkulu. E rabababa baba, e shanda mana senta igo, reba sheka mana senta baba. Ya banda ko prie pa na nzambi, bando prie pa na nzambi, yebisa nzambi papa na ye, ya Seigneur Dieu de gloire, nazo pusana, na mikumba nanga, na kondima nanga, afin que lelo, yeso banda koluba, qui m'a touché, lolenge na ko simbela mbana yo, yawe nzambi banda ko changer ba problème nanga, ya banda ko sambele pa na nzambe, yebisa nzambi papa na ye, na ko simbela mbana yo, na ko simbela mbana yo, afin que na bika, afin que na zo solution na kata ba problème oyo eza ko déranger vinanga banda ko ebisa nzambe naza na posa na témoigner, c'est vrai que toza ebele toza kolanda yo, mais tika ngai lelo na ningisa yo, tika ngai lelo na ningisa yo na ba problème na inango na sama kolona yo na makambo libota na ngai, e nzambe pesa ka solution na moto nso ekoluka yo, nzambe la puissance est disponible, mais bato nso baza ko toucher yo, pour na sentiment, baza ko toucher pour na masolo, baza ko toucher pour na baseka, menga na eko toucher nzambe, na eko toucher nzambe pour na zana posa na yo, pour na zana posa na yo, pour na zana posa na yo, posa ya bonzambe, posa ya bonzambe na kata liboto yo, posa ya bonzambe na kata ndako nanga, lelo na touche yo, maladie sila na kata ndako nanga, lelo na touche yo, bokono elongwa, bobola elongwa, ba problème elongwa, lelo na touche yo, nzambe makamba vinange changer, lelo na touche yo, e rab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 a, e shanda mana senta reba sheka bababa, banda koyebisa nzambe, papa lelo na touche yo, makamba vinange changer, na touche yo, na
touché yo, naza na détermination, naza na foi, makambo avinanga ezo changer, nandela kondima nanga, ndenge nazo simbela mba na nzambe lelo, makambo ezo bongwana, ya prier, kolembate, yo moto zo sambela, o sambela penza bien, telema, pa ezwami yo, banda kotambula, nakata chambre na yo, nakata salon na yo, nakata ndaku na yo, bando beta maboko, loba lelo, ndenge nazo simba yo, makambo ezo sila, makile banda ekosopa na famille nga, ezo katana, lelo na memi mibeko ya famille nga, epana yo, ezo katana, lelo loi ezo changer, ya banda kosambele pa na zambe, beta maboko na yo, papa kolembate, mama kolembate, ndeko nanga kolembate, banda ko prier, e rabashe kamana senta baba, ya ina osambele pa na yo, ya ina sena moi na lilo, papa tambusanga, na sena moi na lilo, longisanga, na sena moi na lilo, moni sanga bikamwa na yo, na sena moi na lilo, nzamba bikamwa, papa nazana posa na lobisa yo, yango na mbemi ba problème nyoso famille nanga, yawe longisanga, na bandi ko toucher lamba na Yesu, nazo toucher, makambo ezo changer, lelo na makambo ezo changer, na kataba moinanga, je ne suis plus le même, car Jésus a dit quelque chose dans ma vie, j'ai touché son habit, je ne suis plus le même, j'ai touché son vêtement, je ne suis plus le même, je touchais la main de l'Éternel, je ne suis plus le même, et rabashenda baba, yabanda koebisaye, lelo na kozonga boyete, ce qui est le komoko, et ça mina kataba moinanga ite, lelo, nazo sambele pa na zambe, nazo prier pa na zambe, Yawe tombama, na kata libotananga, na kata vinanga, papa lève-toi Jésus, papa lève-toi Donai, papa lève-toi Seigneur, et rababababababa, et chandamana sentaba shekari baba, et amana senta ego, et reba sheka mana baba, alléluia, nazo simbela mbana yo, malade ezo sila, nazo simbela mbana yo, makamba bana nanga ezo sila, nazo simbela mbana yo, vinange ezo changer, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, et betena nzambe no maboko makasi, acclame fort, nzamba pambola yo, ya biske zwami yo, obana soko sambele pa na nzambe, banda ko ebisa nzambe, lelo, nazo simbela mbana yo, makambo nange ezo changer, na simbela mbana yo, vinange ezo changer, na simbela mbana yo, makamba vinange ezo bongwana, ndeka nazo simba yo, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nzambe lelo, na simbela mbana yo, makambo nange ezo changer, na simbela mbana yo, makile ezo katana, na simbela mbana yo, vinange ezo bongwana, na simbela mbana yo, bana nanga bazo sepela, na simbela mbana yo, mobali nanga zo sepela, na simbela mbana yo, mwasi nanga vini ezo changer, na simbela mbana yo, makambo vinange ezo changer, lelo tambusanga nzambe, yawe elongisa ngai, namona bikamwa na yo, namona bonzambe na yo, au nom puissant de Jésus, et rabababababa, et shandamana senta baba, yendamana igo, et amana shenda riba senta baba, na osambele pa na zambe, yaya prier, et pa na nzambe, banda koyebisa nzambe, lelo ezayanga, makambo ebungwana, nzamba telima, na kata liboto yo, nzamba telima, na kata vina yo, yaya bando sambila, yaya bando ebisa nzambe, papa me voici, na kata présence na yo, papa me voici, na sama kolo na yo, na ekomi bwaka, na ekomi pesa, na ekomi bonza, lelo ezalelo, bolingwa zambe, kimia zambe, na katali botananga, lelo yebana, zambo zo tambola nanga, lelo yebana, zambo za komimonisa, na katali botoyo, lelo, e rabashe kamana santa bababa, e amana senta igo, yenda mana shenda riba sinta baba, yaya bando sambeli pana zambe, lelo eza mokolo na yo, yebisa nzambe, makile zo katana, makile tanga kina kata famille, ba problème a famille, lelo ezo katana, makambo evandisa biso, makambo elelisa biso, lelo ezo katana, makambo esala biso pasi, lelo ezo katana, makambo nyonso elelisa libotananga, makambo ebimisa biso maya miso, makambo esilisa biso posa kolia, makambo esilisa biso posa ya kolata, posa ya kobala,
sila biso parce que tout le monde ande bato musu ba nyokwama tout le monde ba makila bato musu ndenge sopana ndenge tanga esi sa biso posa ko bota leo na osambele pa na Nzambe nazo simbela mbana yo nazo simbela mbana yo nazo bika zambozo mimonisa sopangu yana yu eramashenda baba ereba yemana senta igu eya baba ya banda ko sambira beta maboko na yo yebisa Nzambe lelo elamba na yo ezokata makila nanga lelo elamba na yo ezokata ba problème nanga nazobika lelo eza mokola témoignage banda ko déclarer na nzela ko nzima na yo loba Nzambe nazo créer témoignage pour na dossier nanga nazo créer témoignage pour na vie nanga nazo créer témoignage Nzambe nga pe Emmanuel na ko témoigner tanga kombo na yo loba nga pe Emmanuel na ko témoigner na 2024 na ko témoigner à cause de prière à lelo na ko témoigner bola moi Nzambe na ko témoigner bika moi Nzambe naza na kondima naza persévérant naza na kondima naza na gloire lelo gloire Nzambe ezotambola nanga naza na kondima naza persévérant naza na domination nazo dominer naza déterminé yako koma tina suka na kotika te soki na simbela mbana Yesu te ya full baza ebele full bazé belé ba ope kiso simba me banda ko fourni be fort loba lelo nazo kende tina ko simbela mbana yo tina ko bika lelo elekate tina bika lelo elekate malade esila papa yo mtozo landanga oza na problème moko ya santé banda ko prier pa na Nzambe loba lelo ekolekate sanke na bika na osimbela mbana Yesu miracle na mbeto hôpital miracle na mbeto no na ndaku ovandi na fauteuil roulant ya lobe isa Nzambe papa lelo ekolekate na mona miracle ya yo motoza na problème musala yebisa Nzambe lelo ekolekate na mona miracle yo motoza na problème ya mariage yebisa Nzambe lelo ekolekate na mona miracle naza na posa ngai pe na témoigner par le nom de Jésus Nzambe lelo kotikanga boyete nguya na yo eza kosimbanga nguya na yo eza kobombanga au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Tika Nzamba pambulu papa, Nzamba pambulu mama, Nzamba pambula yo banda ko déclarer lo baki na biki bana déjà ko déclarer lo bana biki namoni déjà bola mwa Nzambe namoni déjà nguya ya Nzambe na kata libota na ngai namoni déjà nguya ya Nzambe na kata vi na nga ezo changer makamba bomo na nga eza ko changer nyonso ya nga lelo na bandi ko sambele pa na Nzambe sopangu ya na yo na kata bomo na ngai par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth oyazali Nzamba makoki nyonso Nzamba lo la banda ko yebisa papa na témoigner yebisa papa ngape na témoigner o Nzambe nazana posa na lobisa okima toucher nazana posa na lobisa yo Nzambe na kote ma liboso ya Iglesia na kote ma liboso ya lingomba ete na sambela ki mokolo moko na 12h Nzambe papa yo bikisa kinga o ya na ebisa yo mokolo na mokolo Nzamba za kochama kama na disposition ya bana na Nzambe afin ke ba mona loboko na Nzambe banda ko prier yebisa Nzambe papa ngape na témoigner na yo ka kombo na Nzambe kaka na sango lelo ngape kutana nanga lelo ngai pe na mona lelo ngai pe na simba likambo moko avina nge changer pona telema nga pe na témoigner Nzambe naza na posa ya sujet ya témoignage et pas ni o Nzamba koleka akosala pe na kata bomo ina ngai par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth oyazali Nzamba makoki nyonso ya banda ko tombola Nzambe na yo tombola Nzambe na kata lo samba midi na lelo nous prions au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur Dieu na bandi ko tombola kombo na yo. Merci Adonai, merci papa, kombo na we kumisami, kombo na we tombola mina kat na biso, to pambolio to kumisio mo santu, to netolio papa na biso pona ngolu monene Nzambo za kosala biso. Tika nkembo pe masanjo lezonge pai na yo, yawe na sena moi na lelo, to yakinde kolukelo ngi na yo. Okumisama Nzamba bomoy,
okomisama nzamba lola. Merci pour na losambo, merci pour na papa babiki, merci pour na bato ba toucher lamba na yo nzambe babiki, merci pour na bato ba moni bolamu na nzambe pe ba bazali reconnaissant ya kozonge pa na yo pona koyebisa o merci na nyonso nzambo saleli bango kombo no ekumisama, kombo na yo etombola mamosantu, kombo na yo epambola matika ngolu na yo Yesu Masia Nazareth ezala nango ebanda ko vivre na kata bomo na biso ngolu na yo nzambe banda ko umela na kati ya bomo ya moko na moko totomboli kombo na nzambe to pambolio Yesu Masia obandaki na biso. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette prière. Tumba manayo, sanjola manayo, mosanto à Israël. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, oyazali nzambe makokinyo son nzamba lola, netugangi bisonyo so amen lokola motumoko. Amen, amen, amen. Ogangi Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Ganga makasi nazamolongi, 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 nakodomine. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Voilà, merci bien aimé de le Seigneur. Zambe apambola biso. Nzamba pambola biso. Merci pour la présence na yo nangai na kata lo sambo ya midi na lelo. Nzambe apambola biso. Merci bien aimé de les seigneurs. Je suis votre humble serviteur, l'évangéliste Emmanuel Kisema. Oto sangani biso nyonso na midi na lelo dans la prière. Que mon Dieu vous bénisse. Bonne suite de journée. Tokutani na 22h na kata lo sambo na biso ya balongi et pa oyo nzambe akosepela sous côté ya biso. Merci. Nzambe apambola biso et amen.